Mm. Mbote na bino. Mbote na bino bande kono so za bongo ta na bino ya kolanda bongo video na biso oyo. Oyo bongo émission ya sika tuele bino à travers Facebook à sens que comme émission déjà européenne ça bino déjà ndakisa to pe pesa bino position ya makambo to za na émission ça comme na ngo to so la kasi to so la nini mingi émission ça opona bilenge ba bilenge oyo bazo batelemi ne leko opona obunda bongo samolobi ko loposo moindo donc yango moni émission oyo ezali bongo kombo nango to solo la kasi to solo la nini na bongo to ndoko solo masolo oyo ekosunga bongo bilingi ya mboka Congo po Congo ndi yango Afrique ezozela po Congo ndi yango mokili ezozela soki lelo Congo ebongi makambo nyonso ozoluka ekobonga soki lelo Congo ezo demeurer toujours na pasi ekozala bongo pasi mingi pona mokili to pe zo kimia to pe mai mingi zoluka ezo bongo kimia matondo mingi na bino so kolanda ngai na temps oyo pambate moindo abebisa bongo abungisa bongo conscience na ye utakala utabongo andima bongo ba religion importée ndenga to ba bo mesano religion jamais religieuse ala importée jamais moto religion donc motabota ma religion motabota ma déjà na bonzambe na déjà yango wana moni moindo tellement ayamba bongo ba religion ba paya tellement moindo ayamba bongo ba religion oyo esungaka te ba religion oyo ezopesa bongo bwanyate na kati ya nzoto na ye moye pe a se développer malamu ezate moye pe aiba te esika mabe to esika malamu zali ezate pambate banzambe oyo yambi to religion oyo azo servir eza religion te zo bala na bongo na oyo etinda asilai mo kozwa katika na mokili oyo na kati émission ya bino to solo la kasi solo nini ezo benga na bilenge nyonso na tina ete koyeba tant auto komi nango pasi auto za nango pona nini Congo zo changer te pona nini Congo za toujours na ba problème pona nini Congo na biso ezo nyokama pona nini biso ba congolais parce que to ba Congo déjà en général dans Congo na population nango parce que à chaque fois que le comme lamu elinga et se produit bon na kati ya Congo makambo abeza la kaka ba guerre bokomona mama belé pour lukama ba sécession ekozala bakokuna zo bomana kuna makambo abeza mingi yango nazo benga bilenge nyonso nazo benda bino matoyi bilenge bandeko na bilenge tuluka toyeba pona nini ba pasi wana pona nini peuple congolais azonyokama pona nini peuple congolais esika za congolais ali azomona pasi pona nini Congo na biso ezobongati yango moni to ngami ko avato bana émission na biso to ngami to beta non lisolo ya mwa muketo ta mwa histoire na biso to na mwa parenthèse mo boto kan mwa mukepo bayindo bayeba esika no pasi ya moyindo euti po mingi balobaka pasi ya Congo to pasi na biso ba congolais e bandika lelo to bandika na tango ya président Kabila ingeta tozomona pasi parce que oba na mabele bazomona ki pasi zali bazo souffrir kasolinga to beta moi histoire mukepo to mekana ko talisa bandeko na biso est-ce que c'est vrai pasi ya Congo to pasi ya Afrique e bandika ka lelo na kati émission na bino to solo la kasto solo la nini za émission oyo ko talisa bino ya mwa muke ko betela bino mwa histoire na tinete ko la bino ki eska pasi ya Congo e banda kino lelo pasi ngo pona nezo koba pona ni tuzo ko rolonga na pasi wana ti mingi babosana histoire ya Congo na biso mingi babosana histoire ya Afrique yango so monu vaina bana na biso babota mona mboka mindele otini bango histoire ya Afrique ba ko rabonte ko betela pamba te oyo bazui awa ezola ka bongo kiboyindo ti oyo bazui awa ezola sa bongo te façon ya ko défendre kiboyindo na yi parce que pona bongo bayika ki nyoso oyo eza ya malamu eza ya mondele nyoso oyo eza ya mabe eza bongo ya moto mwindo mondele ayi na Felika na 1490 première visite na bango et le deuxième visite là na 1991 na 1491 pardon 1491 ndesika bongo bayiko kovandisa bongo makamu nyoso ya mabe Pomi otuna zo mingi kwani mi bolinga ko bolamu ya mondele te ka bolobara toujours mabe ya mondele ingeta eza pasi poto beta bon bolamu ya mondele pamba te oyo mondele osala kino lelo eza toujours ya mabe ya malamu zalite
Mondele azongi bongo na Felika na 1491. Pour ça bongo passer à pouvoir entre Rwandinganku na Diego Kao, azaki bongo soldat, azaki bongo eloko te. Rwandinganku azaki bongo mokonzi, azaki kama bongo royaume Congo na eleko wana. Azaki bongo na pouvoir, azaki bongo na bokasi na bonzambe. Na tina ete kulamusa kukamba bongo donc to bakokamba bongo royaume anya so mobimba. Andimo koza bongo baptême et pas ya Diego Kao le 3 mai 1491. Ndeko na ngayo ndimi mutu oyo abatizaka muninga ina da supérieur. Parce que aujourd'hui Diego Kao un missionnaire, un bandit, un soldat ayaki ninga apona ko lwaka bolamu ya mboka na bango. Aye pona ko baptiser bongo roi Ndinganku, otaki bongo mokonzi ya royaume Congo. Est-ce que une dimi muta bongo pena ako koyela bino eloko ya malamu pona bongo kosunga bongo afelika na biso andimité pamba te Diego Kao mingi banyoso ba ndiwa kaso balobi missionnaire, c'est aza homme de Dieu. Non, missionnaire za homme en mission, za ndi otinga mission mo boye na kene ko sa elo mo ozaki na mo posa. Donc na bimi homme en mission. Ingo bateka so ba bingo missionnaire ke ozande muto azote ya sangwe bolamu muso sangwe ya Jésus Christ ne bokansara. Non, Diego Kao un soldat, un bandit, donc dans désordre andimi bongo Rwandinganku andimo ko zo bongo baptême pa ya moyibi. On a kokosa bango ke soki bozi baptême et que bozi kombo o to no kombo ya Jean Premier boko koma bongo niveau moko na roi ozo kama bongo na Portugal. Donc boko koma bongo ba collègue boko na collaboration malamu et bandeko inge tatobi ke na tawana esingaki ezala bongo pamba te kolandela bongo makamu oyo biso bana saki bana Israël na temps ya Egypte esengaki mai ezala bongo mekasi soki yo olinga nazala homonyme tozala bongo camarade ya ndeko moko songolo eki ya linga za kombo na esengi na yepa za kombo na ngai soki nazwi kombo ya lutonadio esenga bena mbuta lutonadio azabe kombo ya yenga pamba te ngai na itokomi ba camarade ngai itokomi ba ndoi donc to pesa ni ba kombo ndeti nga kombo na nga kongolo eza kombo ya ndoi na nga wa pesa ngai ça veut dire apesa nga kombo kongolo yebe kombo ne kongolo. Parce que Rwandinganku azwi kombo ya Jean Premier tandis que roi portugais na tawana atikara te kozwa kombo ya Rwandinganku tu ya nku tu ya ndinga atika kozwa ngote. Ozomona ke mutu a baptisé abimi supérieur ya mutu afukami devant mutu azwa baptême. Yango salamaki na période de 3 mai 1491. Rwandinganku andimo kozwa bongo baptême epa ya moyibi epa ya soldat ami kitisi ninge bakosa kiye ke soki ozwi baptême oyo nyoso ke changer ozala bongo a contact malamu na nzambe akeli kona se awa passe kozala te bon bakuta be passe za na petit bozaga façon ka parce que munele tanga abanda ko ya de na Afrique déjà tanga alonga ki na 1482 kozonga na bona Portugal tanga zonga ki bona bilenge et ça qui était baye ba façon ni o ba ko sala pona bongo ko ya bongo ko kosa biso bayindu parce que so bayindu tozaki da bien to no vivre bien biso bayindu tozaki déjà malamu to no vivre malamu na mabele na biso mais tellement munele ayebaki ke soki na memeli bango oyo na oyo so na ile bona guerre ba olonga biso. Donc ayeli biso Bible ayeli biso maloba moko malamu pona bongo ko luka ko lamba biso ko lempa biso bano zo na tonga ki ba miki na to lempa yo popesa nga lipa ne mokolo za kasoki amoni kaza nzala eke ana posa singa mwa muki elo akolia akolinga lempa ina maloba kitoko soki opesi nga lipa o na ko memona cheva na ochana mukongo na ochao boy. Donc eza ninge moko bindie bayaki donc munele ayaki pona bongo ko lempa biso kokosa biso kokosa Rwandinganku ke soki yo ndimi baptême soki yo lelo ndimi ki ngana baptiser yo okoza kombu ya Portugal puis okokoma bongo kosala mai oyo sala ya malamu. Rwandinganku andimaki bongo za bongo baptême puis ya baptisaki bongo na kombu ya Jean Premier et puis sort nango
toye komona ngo après tango wanzinga ku aye kondima aye komona ke tanga ndimi baptême pasi ekoti na kati ya mboka ya kosakana te pasi ya kosakana te oke kobomana makambo mabe osalama mais bino bobai ke soto ndimi religion o soto ndimi na zi baptême mboka nanga ekoma lokola paradis lokola so ndenge nini comment fait-il na ndimi makambo mena atu bakomi kokufa bato bomona pasi makambo mabe komo osalama mingi neta mwanzinga ku amizongi kati na bango po ayebake pourquoi mabe ozokota pourquoi mabe ozomona ezosala maboye nde esika bongo bamindele na tawana to baportugais na tawana bakoluka bongo kokende bakoluka bongo basala mabe po baluka baboma bongo wanzinga ku ne tellement mwana na ye oyo azalaki bongo parmi 300 jeunes hommes oyo bamemaki na Portugal et que mundele a comprendre que mwana oyo to sukulaki bango da cerveau déjà pour mwana lion so do longoli mwana lion minu longoli mandaka to sali ndenge nini ata o che devant babanyama so nini a kosa so lokoti le tema mwana ayaki déjà balavaki cerveau mwana azaki déjà mutu o déjà basalaki déjà que aye basute lo ni alingi bakotina mwana wana akene bonko boma bongo papa na ye aba bongo papa na ye netango ko bongo papa na ye tango ma papa na ye ndeko sala yeke mwana wana vema nzinga nde akovanisa bongo religion christianisme na kati ya Afrique na biso to ba Afrique centrale na sens que na pona Afrique c'est parce que wa Congo yo sangisa ba pays bili donc peut Afrique centrale na sens wana et que tango ye akosala bongo akovana bongo na pouvoir akoforcer mwana nyoso to mutu nyoso akoma bongo christianisé parce que biso Afrique to chrétien mais to christianisé akoforcer mwana nyoso moyindo nyoso na lekwana akoma bongo christianisé dans le sens que ye aza mokonzi ye andimi déjà pouvoir andimi déjà bénédiction wana pa ya mindele donc akoninga pe groupe ne mobimba peuvent ane ke akanga mama na ye mama aboti ye atumboli libulu pe akundi bango mobimba religion nini wane ko sala mama bongo donc pour nini pas alinga avant na pouvoir wana donc avant d'ici pouvoir ya mindele pe asali ke mama na ye oyo abota ye ayebisi mama na ye il faut ondima soko ondimite ou bien liwa mama na ye ayeko kufa akunda mama na mama mobimba bon to ke tonga mama mukuse poto minga okena sije otana mwa lelo parce que linga to betela mama muke histoire ya pasi ya Afrique bandi wapi ti le point ni pasi ngozo koba to juste kokoba donc après bongo tomataki tomonaki na histoire o batangise biso pa mindele malgré to batangisa ngo malamu te abeta ngo likolo mais tomonaki pasi o moinda kotaki nango tonyokamaki ya mingi na sens que division kotaki entre ba roi na ba roi donc bakabulaki mabele na biteni dito mona bongo ya vitankanga telemaki pona bongo kozongisa bongo roi Congo ya vida kanga tema mpona onza wa Congo aika na beat moko eki bayindo to basangana ki ba wa mtu ekabana biteni azongisa mwa ensemble pe abana ko bunda bo mabele parce que munele na tawana koma déjà akomena ko coloniser na façon nyoso kozwa matière première na biso sans contrôle atuna ka mutu te eloko te akozwa ngo lolenge nyoso lingi eko sala ki ya vitakanga sepela kita mona ki bongo ke tokomi bongo ko ke na suka a telemaki na bataille de Mouila ne baki bon ko bunisa bon portugais mais ça ki nini na kati wana zaki na mutu moko to be moyindo moko ba kosaki bango ke ne mondela a message yo ko sa biso ke soki ondimi ko sala eloko ko sala sacrifice oyo to ko matio grade to sala lo mo malamu to sala apesa ke malo mo ki to zaki yeso ayoki malobana e ko pesa e ate ngafana sala nkaka faut bon me so wanzinga ku nebo kine bituma boye il faut oboma bango ne ko sala ke tango wan vitankanga askene bona bituma po na tawana zai ke soki bituma zali voye mo na kati akozala wana po akene ko bundelungo na ba oyo azo kamba ko na ba ke na ba soldat na e bon so ba kene bitumba ne tango ke na ki bomo yeko sala ke muto zaki na kati wana
nde akotiba bongo wanzinga roi Vitankanga likonga na mopandi nde tango basoda bakoninga baprotéger bongo roi Vitankanga ekosala bongo déjà donc comme un décalage donc ça veut dire déstabiliser bango déjà nde bayokanga bongo wanzinga roi Vitankanga nde bakataki bango mutu tala religion oyo eza religion démoniaque religion moya mabe religion moya oyo sala mabe ya mingi oyo benga religion christianisée religion chrétienne bakati wanzinga roi Vitankanga mutu bazwi mutu na bongo batiango na messe babenga so cher batiango na mpona bakocélébrer messe omeli communion omeli makila estemo bazala ba vampire omeli makila maesu ozwi vin wana ozwi na makila maesu opesi mutu ya roi Vitankanga bizi tala pasi oyo bandeko so bamona tala pasi oyo bandeko so bamona tala pasi oyo bakoma so bamona yango sabino ke pasi ya Afrique ebandi lelo te après wana ntango zomenga kosete mwa moke mpona bongo kozala bon mwa mokuse pamba te tozala bon molai mpona bandeko bazolanda après bongo ekosala bongo ke na 1704 nde ekotema bongo elenge mwasi moko boye akozwa bongo bon akozonga na mokili ya molimo après avoir kozonga na mokili ya molimo ya Kimpavita na mikolo misato nde akozonga ya mokolo bakende bakokunda bango nde akozonga bona mokili ya mosuni mpona koyesa bande botonga bwepwani ote okufaki te nakufaki te tala esika na uti tala makambo namoni eza boye esika na so bayindo nakutana na roi Vitankanga ayebisinga na konte musala oyo bongo azali kosala ya kosangisa bayindo ya kozongisa bayindo esika moko ya kotonga bongo mbanza Kongo azalaki bongo mission ya Kimpavita na akondaki kaka evre oyo ya Vitankanga asalaki nde ndeko mpe wana azalaki bongo na ndenge ya mafuta azalaki bongo kobelela tema azalaki mokolo azalaki bongo kobelela bayindo na ntango nyonso bayindo boya bayindo tosangana bayindo boya bayindo tosangana azalaki bongo message oyo bongo mafuta ndenge ya mafuta azalaki bongo kosala na ntango wana ntango mpe ya Kimpavita abandi bongo mosala na bango nde bakutani bongo na ndenge ya mafuta bayike nga azalaki kaka kobongisela bino kaka nzela na ntina ete boya kokoba bongo mosala na bino ya Kimpavita asalaki mosala na ye nyonso mpona bongo kosangisa bongo tous les deux rois na ntango wana asalaki bongo makasi mpona kobenga roi ya ngambo oyo na roi ya ngambo oyo mpona kosangisa bongo bisa bongo ke tozonga bomoko mpona bongo tokoka bongo kotonga royaume oyo mpe tokoka bongo kozongisa bongo bolingo mpe tokoka bongo kobengana bongo baye oyo bayokokamba biso baye oyo bazotangisa bino ke bayesi bino ke bayeli bino Jésus bayeli bino Maria baza baye bon baza bata lokuta balingi bino te mpe balingaka biso te baroi wana na bolingo bayokaki mpe ngambo oyo na ngambo oyo bayokaki mais mondele tellement alingaki te atika biso libre bakende bongo kota bongo conflit bakende bongo luka bongo kwesa bongo ke moni sango oyo Kimpavita ye nango eza sango mabe aza na kindoki eza bondoki bondima ye te ayebisi wa mosusu abike soki yo ondimi onga oyebisa yo papa akotindela yo couronne akotindela yo masanga oyo esi na lola mpona bongo bakangaka ya Kimpavita batumba ya Kimpavita le 2 juillet 1707 nde esika oyo mundele akozwa bongo mokano ya kokanga yaya ya kozwa yaya ya kotia yaya na kati ya hotel mpona moko kopesa moto mpona moko kotumba bango mpe na kotuna bango motuna boyesa bandeko na bino bayindo ke sango oyo boye nango eza sango lokuta me yake Kimpavita bisa bango ke babombaka bosolo te parce que mai oyo nazoloba eza mai euti mpe ya tata mokili na kotikala jamais kowangana yango mpona kosepela parce que oyo bokotumela kaka nzoto me bokotuma molimo te ya Kimpavita banga liwa te ya Kimpavita alingami ka bameka mpona sango oyo ayaki nango parce que batuna bango bino babakaki Maria kanda abota zema molimo osango ezango mpe lokuta batuna ya Kimpavita mwana ozali na mokongo ozwi ye wapi to non batune mutu mo abongo ayesi bango ke eza zema molimo osantu mais wani so zema molimo osantu existaka mpona nini bandimaki te mpona nini babetaki Kimpavita mbata mpona nini basopela bango soyi pour vous dire que mundele ayaka te mpona koyela biso vraie nouvelle mundele ayaki mpona mission na ye ya kodestabiliser baafricain mpona kokabola bongo baafricain mpona kosala bongo baafricain mabe mpona kosala baafricain ke na ye mpona bebisa bongo nabisa bongo nini nabisa bongo mabele na bino parce que mabele na bino oyo eza bongo mabele ya talo
malo esengi nanga mondele na konza bino ozomona donc na sens wana quoi et yo sala ke tant ba otuma bongo yaya batumaki yaya bango moko te batumaki yaya eke batumaki bango na mwana na mokongo mwana wana batumaki bango na mwana na mokongo mwana wana yaya baki abotuminga na mwana oyo bobaki mwana oyo akoya pe akoya bongo bambula oyo bino bombaki donc mai obino bombaki pona obaki eza lokuta bango bakozonga bongo pona bongo zomona pona bongo kotalisa ngo lisusu donc tant bakoya ekozala bongo somo nito mwana bona 1921 Fumukimbangu ayaki so calculé 1491 moins 1921 au moins que ça 430 ans autres ça la bon autre nyokola bon bana Israël na kati Égypte donc 400 na 30 ans la bon il a traversé le désert donc Fumukimbangu ayaki bon pona mon kubunda ba donc Fumukimbangu a témoin moi le 6 avril 1921 ne sika oyo Fumukimbangu mission na bon zakaki ko bunda ba indo ko sa ba indo ke ba indo tango koki tozongi la bonzambi na bozangi butu momuke na 1917 na Portugal tango na Portugal tango bana misatu ya sen bakome kiminga momuke trois bana o Maria binaki bango ayebisaki bango abisi bango ke botika kala mingi te bayindo mobikisa bango azoya botika bayindo libre botika bayindo bazala libre zo comprendre mais tellement milieu avec teti bana ba kina opesa message kuna na Vatican mais tellement munde avec teti munde la boya kaka botika biso na 1921 Fumukimbangu ya kobotama na 1921 Fumukimbangu bani mission na bango mbolimbisi bani mission na bango le 6 avril Fumukimbangu mission ngo kaka ke kosangisa bayindo bazongela bonzambe na bango bayindo bayeba nini oyo balingi bayindo basa na bomoko poko bongo tonga bongo Afrique ya lobi na moyindo na kata ignorance moyindo na kata orgueil moyindo na kata teti aboye ko la Fumukimbangu pe moyindo andima ki bongo Fumukimbangu amona bongo pasi Fumukimbangu asali mo 30 ans na boloko ça bongo 30 ans na boloko ka bongo na ngoni bonga pasi pona bongo ndimaka bongo moyindo za bongo bosomi 30 ans na boloko est-ce que moyindo ibeloko wana point na kike na betape on ezaki na kike betape na pona oza bino ke pati ya Afrique e bandi uta mondele aya bongo na kati ya Felika tozo mo mukena 1885 basi bongo oyo bongo réunion à Berlin réunion à Berlin o bakaboli bongo Afrique na biteni neko le pango avant na bino papa va asombi le pango ezana tata mo avant na awuti na commune mususu ayi abino ayisima pata lelo ngana ke balpongo 4-4 na teka mpandi oyo mpandi komi ya ngai donc ngam obeba lokate bana kati a mungu tu enokota ba lokate ngam na nozwango yo ndimi papa na awuti musika ni famille na bino boyebi ekuti ayi ko konza bino ki na oza palin oyo mungu palin oyo enokota na mungu na ngai donc chaque moment lokate na pesa mungu ngana za mungu wana bino botike bongo mundele avandi asali plan akaboli Afrique comme gâteau ngana zi Congo ekomi ya ngai ngana zi Rwanda ekomi ya nga ngana zi Congo Brazza ekomi ya nga ngana zi Cameroun donc akaboli ya ye bilo wa olia mais moyindo abosana ni wana moyindo ayebi nete kelo nini oyo se passer ke pona ni monda sala ke akabola bongo Afrique na biso pona nini monda sala ke lokwa bongo parce que yeba ke soko tiki bayindo bazala bongo ensemble bayindo bakozala bongo makasi donc ayi ko tiki bayindo ensemble ayi ke bayindo donc mundela ko sa elo monte na 1885 bo tanga bongo histoire bo mona pourquoi munda kabola ki bongo Afrique après wana ton sa pakabola Afrique basali bongo nini devise na bango divisé pour mire na kata devise wana kati ya divisé pour mire nyona basala bongo charte de l'impérialisme oza bonzo ezo sala ki ezo maintenir Afrique na souffrance ezo maintenir que ba président na biso ba ministre na biso ba homme politique na biso ba homme religieux na biso ba tout baza bon mala pasa ba ko bon bolamu pona ba africain ba ko bon ko sala elonga malongati na kati ya charte de l'impérialisme bande ko na bilingi la senga na bino malgré tout le kana ba Facebook malgré tout le kana ba vidéo ko finga eza ngo bon eza ngo normal
Nous sommes à comprendre le côté à Olinga Finga. À Olinga le vélo Moboé, car pour impressionner Batu, pour avoir mon arabe qui est m'daïbi Koluba. Mais tout le monde a réfléchi, dans tout son nom Batu, tout son nom Batu. Tout le gâteau est banane. Pourquoi Afrique est toujours une passion? On a passé nous point de référence. Kobana bongo 1482, Kobana bongo 1491, Kobana bongo 1885. Hein? Parce que mon aki Afrique, ils ont toujours la passe pour nani po ba date wana ils ont rappelé biso que date oyo la date o munela yaki date oyo munela yako vanza mon religion nae date oyo la date o munela ka bloc mon Afrique po Afrique est comme colonisé par ailleurs puis a comme ko kamba bilo tout les na kata Afrique ba expliquer non neni pour comprendre que munela linga bisoté bilenge bolongo na distraction ya batu o la no chaque jour ko ça no que on moni ko tout so alongo le la pouvoir Kongwe bongi. C'est un Kasavubu. Aujourd'hui, indépendance. 11 jours après indépendance, c'est ça Katangé. Nana yé bien mouti. 11 jours après, donc, 10 namoko, donc 5, 10 namoko, 11 jours après, tout le monde c'est ça Katangé. Tombe à commissariat du machi pays, Katangé comme un pays. Tout le monde a mbongo ya Katanga. Nous avons à contredire, tout le monde a mbongo ya Katanga. Zomona. Lelo bilenge batelemi mingi batemi na Facebook pona kofinga ka bakonza mboka. C'est ça bino lelo tat mingi o afinga ka bongo to ça bino na poto. To yebi comment minde ba protéger bongo ba président na bango. Comment minde bon ba soutenir bon ba président na bango population hein. Pour ma population. Population ya mindele ba yebi comment ko protéger ba continent bango. Ba yebi comment et on dit que Mundele sans avoir un pouvoir, à ça la volonté à peuple naï. C'est que biso ba présence au moins ça la volonté à peuple na bongo na tinanini. Parce que charte de l'impérialisme ils avons que au moins ni pays tiers monde. Hein? Attaque guerre ezali. Attaque kuna za génocide. Ne tellement bon intérêt na bongo za kuna na kati, moi ba lobelango ezati. Ba lobelango te. Pour bon wa bi ba bénéfice na kati. Et tout le monde na guerre na est. Et donc, tout le monde na Kasai ningi makili to tanga. Bandeko, avant que neko finga président Kabila, avant que finga ba politicien congolais, avant que finga ba président africain. Ils ont un char de l'impérialisme, vandi sango pembe na yo, bana ko tango moko article moko. Place nous comprendre que t'es sur l'Afrique zo bongate. Là pour na makambo. Donc, charte o ekanga biso moi to développer exact. Bandeko, ça va pas si to se pelaraté parce que mon a pas ni manozo ba kufaka comment kufa ko ba soso luka ba mabata donc ça va pas c'est ça va sengoté et au quand ça que ninga ça nous devons dans awa ça va poto to se pelaraté poto eza paradis te to expliquer no mettre fa poto ya paradis te pe ekotika ko za paradis te babi moko komate mapate kwea pona ni ba bakolo ba bongo pa mate o ebite nini o batu ba sala kuna po gagner vie o ebite vous comprenez? Au éviter ni on va ça kuna pour gagner vie. Donc pour tout ça paradis te ne vous allez awa et ça va passer ne tout le monde va négocier kufa ne va négocier zo nyokama ne va négocier ba mona passe chaque jour. Vous comprenez? Donc nous on va na biki problème na poto et on se va makamwa be salami faut bo mona que ça pamba ça le non ça la passe. Na zo na sujet na ngai bilenge na isa bino na émission to solo la kasto solo la nini makamero soleza ya mingi elenge sengele ayeba azanani rôle na eza nini pourquoi fa jouer rôle ya malamu pour na kotunga bongo mboka na biso pourquoi il faut aller na distraction to pesa mu musique te po biso to rapper musique to pesa mu masanga te to pesa mu te wa sa ma be me to bike so ça na temps ya réflexion et c'est na mu à réfléchir surtout pour na makambo ya mboka pour l'intérêt ya mboka et c'est na mu à réfléchir les lomi wa kasaka so bolongo li président Kabila na pouvoir kongo ka le mama bouf manger salami kongo bongi to kwa sana ke fumuki mbangu tu oya sala ko ba miracle ko ga ku même ko ba prophète nyoso to yebi fumuki mbangu wana afingama ngana ba semo boye to da na kin
tokene banonsomo banova na kotina so baki mbangiste badiangi baki so baye bazobeta ba fleet bata mbunda na bangwana atofinga do seka bango bazoba tala kuto pafata na kufa boy ngana pesa témoigner parce que ngana regretaka laki faute na ngate pona yebaka te po pana bango pe kuna bano pesa pe message moi malamu te ke message ni oro ta samba yino po moyindo azwa bongo conscience bon ba sera ba fleet ba mbunda koyemba baki basala juke na bango ebele moye ba message ya fumuki mbangu ezati moye ba message ya fumuki mbangu o elaki ezati so ko finga bango pofala na kufa kuta pola ya biso kutu yeso zali boy bilo abungu pomon ni yo sala ki tito yeba ke vérité ya fumuki mbangu elaki nini moyindo to kota na posa fumuki mbangu to yeba pona nini fumuki mbangu ayaki pona nini fumuki mbangu andimaki 30 ya boloko pona nini to linga to yeba volonté ya fumuki mbangu zaki nini zomona lelo kolonga président Kabila na pouvoir ingi tezama mabete bosaka posa ya mindele parce que mindele bazo utiliser bino ba mindele bazo utiliser bino po bo finga président Kabila on a sali opposition na linga bolamu ya peuple congolais te tu bete même ni solo depuis 1960 besoin indépendance opposition za la rare wana isa opposition déjà isala malamu pona Congo moi il reste à biso te bilenge parce que na ba âge na biso oyo ba parents na biso ba bete so ba vraie histoire te ba parents so so ki to no bi malamu ça qui bien boy non on les ba parents so ba expliquer biso vrai sens on les ba parents so expliquer so pona nini Congo eno bonga te depuis 1960 Congo zaika na pasi to nunyo kama kaka to non to zaika na pasi kaka ba guerre zaika na SRP na biso to kena deuxième république même donc ba passe za kaka parce que na mona deuxième république na yi passe to mona na deuxième république ateo kusano ba ki popo na kina mbongo popo na ki movancier mais biso bana ba bola to bi passe ko za kina Congo to bi passe ko za kina Zaïre par exemple Mobutu ayaki na vrai système à côté temps à ça la bongo retour à l'authenticité na onikuna aye pona ko sala bongo bolamu ya biso ba africain poto luka moto zongi na bongo boko na biso zongi na ba kombo na biso ninga la binga Kongolo yenga pona moto bunda ba valeur na biso ba valeur ancestrale na biso kaka ba yaki ndinga nae na catholique ba bundisi mawa ça va pas mingi pasi na mawa komona pasi to mona lelo ole bilenge ba luka ba ye ba pasi zo uta wapi pona niti zonyo kama ti lelo bilenge ba koti na sentiment ya kofinga ka ba koti na Facebook kofinga ba konza mboka ko bundisa ka bango bolomwa dégage you must go to lembio pasa kongo ebandi lelo ti na beteli no ba point na beteli bino ba point de repère bo mona esika pasa kongo ebandi mundele aza cause ya makambo nyoso ya mabe o to mona ta mboka o munde alinga biso te bino kazake mboka oyo to ba mboka so Europe etungami kaka na bulingwa etunga ba mindele parce que mundele tanga no me bakoko na son esclavagisme amemaka bazoba te et puis amemaka bakoko na son esclavagisme te po ba ke osala bilanga kasa mema bango parce que otaye ben invention mingi bon tout ça non ben intellectuel tout ça non ba tout amaili parce que avant ba noter bakoko na biso yebsanga eloko ni invention ni munela sala oyo yebi otangela ngai peut-être ngana yebiti avant bako wanzo bakene bon esclavagisme yebsanga invention ni o mundele oyo yebi mundele abaki avant les noirs parce que invention de salami to ba États-Unis Europe etongami bongo na makasi ya mutu mundu kenera pona osala ka bilanga te mutu mundu kenera donc so mono côté invention ya mutu mundu okomona donc même ba train même ba voiture même ba munda o ba lampe donc mamu bele téléphone mamu bele munda sala mutu mundu mais mutu mundu asala na kati esclavagisme na étant que esclave ningi na mundu na mwata langa awa azana kombo ya Kiango fashion so moni Kiango fashion Kiango wana eza kombo ya mongo eza kombo ya mboka mais fashion eza kombo na eti so il a fallu loko mobo ya malamu asala invention mobo tant do mo da fashion déjà oye bana te que eza fashion eza africain eza congolais o kaza mamu mundele c'est la même chose avec nos ancêtres parce que bango to bakende kuna ba kombo ba Jean ba Lick
ba Mohamed, ba Passy, ba Benjamin, ce que tant a inventé loko, au lieu de wana et banana kombo ya par exemple yenga et banana kombo ya Jean. Et banana kombo mo ya luto ya Marc. Donc kombo ya bokoko e bombami. Ozomona. Ya wana ton munila yaki en Afrique, munila saki bazoba te. Munila azwaki bina batu oyo mayeli mituzo sala. Et puis to makene kuna na Afrique, bakene to makene kuna na Amérique, to na Europe kuna. Bakende ka bilanga te, bakende makambo ebele. Bakende bo kosala bakende bo inventer, bakende bo kosala makambo ebele ya malamu. Ozomona. Yango senga na bino bilenge botanga bon histoire, bokina te bo finga bakuna no basala nini? Basala ya mingi, po ndo ebite parce que kwanga ozolia kwanga. Obosenge kwanga masala kwanga koko na yo. Lelo zo matana boatu. Poso ki mundela yakite, ko sa teke biso tongo tika la bongo non parce que ezala bongo elonze bandaka ni bandeli bokoli pe ko na bokokisi nango. Ozomona. Donc neto banaki bona ba boatu, tongo matabi malembe. Neto banaki bona kwanga, po kwanga banana fufu. Po mona ba kwazo baki mayili, baki bina mutendo sala. Asali fufu, amoni ke fufu eza malamu. Mais poso ina sala voyage musika mobembo mwa mulai. Et aussi na za pena moi eloko mona na eko sunga ngai eloko eko polate asali bongo kwanga donc on eko mona voyage omoni mayela bako na biso azi bongo fufu manioko asali musiko komi ya poussière asali mususu a police on passe ngo kwanga ponu makaza ponu a tuti yango po eko mabongo eko poussière po alamba yango asali kalebas pa mimira bongo mai yepsanga so bakonzo baki bazoba babaki neni ko pesa bana ngo bakombo babaki neni okata bana ngo motolo fo baki avolo bana biloko bon bakonzo basala nini fo dinga na omizonga na omita na na ta rapela mba na lia rapel na sokolaka parce que ko sokola za bizala ko na biso ko leza bizala ko na biso ko tambola bakonzo batambola ki pe ozomona oke na zamba ko buka ko kene moko bo manyama ko ke bona na mai ko kisa bon pêche zabi zela bako na biso so so fika kwa no bazoba basala nini fo mizonga na mituna na question yo mona no yumto vani omituna question ngane nazo parce que yo otangi bakasa mindele ozi ba titre nyoso o munda pesa yo mais o sala matonga adatunga pa mo sala ti yo ne mtu za mayele ti ndo azoba poko kono obengi zoba yi asala boatu aibi ke so na kati na mai oui na ona ngena nga mabo esanga passe asali lo mochi achi libaya na mai libaya kina mai azo luka akati na ngambo aso biloko azongi mayele yango wana yo bimi docteur soki infirmière malade elio ba ilo ka maladi obi ki oza kana ngati za spirituel faut que ne ba OK ba passer ba sambila yo otangela médecine pona ni otangela kwani mais so okoti na médecine bokoko okuma guérisseur parce no weba ki te fongana sala boé po so na sali boé muto oza guérison ozomona okomi licencié na droit oko défendre mutu te ozana likambo parce que droit o sali ezate pona ko défendre bongo mutu na likambo eza bongo pona ba intérêt na yo donc mundela sala école na pona ko meso ba auxiliaire et non ba sungito et non tout ça ba créateur parce que un universitaire muda atangi université na muda atangi humanité bon so ba ndenge moko ba ko créer ba ko sala malamu te donc bon yo oko défendre OK bon ko sala bongo défense état que univers muda atangi na université po muda atangi na université po akoma déjà mutu akomi na mama likolo déjà OK autant na université ozo défendre livre selon Jean-Marc dans la défense na yo au côté na livre otangi mama Jean-Marc akomaki yo bakska ya muki ni va buzoba après pour commis français malamu ko leka ngai pour commis anglais malamu ko leka ngai au fin ngazoba yo ne ndo mazoba parce que na université au défendre yo moko te mais au défendre mundele au défendre livre mundela commis mais za buzoba autant na pona nini et puis au moins ba incapable comme vous êtes au moins que mutu mo ayi alobi ke sa mundele to sa eloko mo te autant en classe pona nini sa mundele o sa eloko te mo autant en classe pona nini il fallait pas autant en classe pour vana na ko kanga mabongo na ko ke ça mundele sa elangai un vrai nom mutu na mayele mutu na azama mo sala bongo sala abake non sa mundele parce qu'il faut comprendre le mo ba chinois bandima qui passe
Asiatique en général. Bandima qui passe wana. Nyokamaki, bandima songa na mboka na bango, po batonga. Batanga ki ba minde bazu maele mususu ba bankina o bongo na bokoko na bango, basankina religion na bango, science na bango, religion na bango. Bazi mama sa malamu ezaki o mwe ego tonga mboka na bango, yango bazonga ki nango batongeli bongo Asie na bango. Lito komona Asie za extra. Na bane 80 Congo le yaki Asie na makasi le Asie na kitoko na mabele mais l'état l'Asie ça vous comprenez le Asie na Congo point ni po asiatique basangana ki entre bango na bango ba tiebo moko entre bango na bango ba ko tonga bongo sans religion christianisme sans religion musulman sans religion islam sans religion que ça me ba tonga na religion na bango o religion ba ko na bango mais mo indo tangi ba kela ça ba ke sa mundele tout ça le côté sa mundele to sala te. Et puis, chose grave, on dit que bakoko na bino bazaki bon avec bon na chasse, na pêche, na cueillette. On dit ça en français ba minga au contre, ba minga au tchora mon bouluye ki na mutu. Parce que ti lelo tu lira fruits, ça da cueillette. Ti lelo tu lira ba poisson maï, tu lira ba bio ça da maï, ça da pêche. Si tu as nyama zamba, tu as bongo ba mboloko, tu as bongo ba nyama zamba, zara Congolais, za mawa, il ça mawa. Oh ba ko wana ma elete, ba vivana tanga ya ba racine. Mais bolia na Congo tu ki mbiolongo ereni na ninga wasarati. Ba misisa to lia wana, yango wana kasiti. Zumuna yango wana parce que ça le logo moto o ebisanga ki bakoko na biso basala ki te yo no ko sala te parce que ko nsaki mayeli yango kota ki na zamba ayabaki nini ya manyama ayabaki nini ya ko na bakoko so bano mamolo kote pona famille na ye kasa mamongo elephant to pakasa pona weza bongo village mobimba metala otangi tira bapaya mais ozo koate ko sangisa bongo peuple congolais o koate bongo ko sunga bongo peuple congolais ata maele no o tangi pa mindele pour vous dire que basala bino ba auxiliaire na bango et non vous ba o bo créer mundele awa du jour au jour azo multiplier makambo social na bongo za la malamu population bongo va na malamu kimi za na population na bango na mayele o mwaza na ngo mayele o mwa ba pesa na bana bango yango mona tambo tanga na mindele e koma na tambo bo mindele ba batanga université ba oye bango ko ta ba université mindele wa ta université mindele ana poto ba yebike za na tambo boye za ba kumo o mindele pesa na bana bango ezaka uniquement pour na mindele kaka grâce monsieur ko ta te pona nini ezaki ba ke ne ko za mo religion na ko spiritualité na bango elo ndeni ba ko créer. Par exemple, minga bagina tangana mindele. Ngai na tangana, mo be après tolo, nga tangana mindele ngai. Mundilo tangana e, mundila na a créer. Mundila peut-être soit ça asala mo soit entreprise mobu, soit ça a créer lo mobu ya bien pour la population et pour après ça mission la population na mais yo o ganga ko créer. Ota la pe boye zimanka et l'autre côté. Ba indo sala pasi yango mwe na kata emission noto sola kata sola nini ezo benga na bilenge esengi na bilenge be na matoyi bilenge ba yeba nini o balingi bilenge bozonga bongo na kata bonzambe na biso parce que bonzambe na biso ne ekotonga bongo Afrika religion africain ekotonga bongo Afrika religion christianisme yango wana etongi bongo Europe to pe Amérique religion islam yango etongi bongo ba pays arabe religion bouddhisme yango etonga bongo Asie. Les konanga tala ba africain ba congolais ba toni bongo na ba religion importée nzamba zala jamais importé au mona moyino na kati ya islam aza na kati ya christianisme azali na kati ya ba religion po ba chinois ba zasu ba chinois za pona kuvanza bongo religion na bango okomona mo be na kati bongo bazali mais tunanga na ba religion to o moyino landi moyino a bénéficié na nini moyino tongi déjà nini ya malamu to moyino sangisi déjà banani parce que ba religion ngatangi bino esangisa bande ko na bango. Yango mona bomba araba sala jia so jia so jia pona moko bunda mo mabele munele ba otika teke muso coloniser yango meke munele osala ike a maintenir toujours pouvoir na aza na ngo pona moko coloniser peuple mususu
Mais yo au quotidien na ba religion ni so na religion portée au munela yela bino au salelo a malongati yango tangi classe obimi auxiliaire au lieu au créer parce que religion eza ba religion ba elio to pe enseignement ba elio eza ayote lena yela bino livre oyo za bonchi o na bino so za posa nango to tinda bino moko ata par imettre au tinda bino eza livre eza pona bilingi esengene elenge so atanga livre o pona bongo kozwa bongo maeli pona bongo za bongo conscience pona bongo za bongo sagesse na ye parce que nous abota na mokili abota na bonzambe na ye nous abota na mokili o abota na bongo na bonzambe na ye mais soki bonzambe soki oza bien encadré depuis dès le bas âge oza encadré te ba parents na batiki bongo oza bongo perdre o perdre na mobile. Et on moni religion africaine pour nous sangisa bongo bayindo surtout mingi vutuka lisanga vutuka bana pa movidi la eza bongo etinda oyo kozonza mo moyindo nyoso na nzila moyindo nyoso ayeba bongo eloko nini oyo alingi respect na kombo na yo respect na bakoko na parce que ça bakoko mais tout ça péter lelo respect na ba konda mboka faut devoir reproduire ba konda mboka respect na ba nyoso na ba religion nyoso donc so ozongeli nzamba bakoko na yo ne okoba ne mon respect ni okopesa na ba religion mususu parce que ngana na bolamu ya mutu mundelete pona yebiki ayo continue ko sala mabe ya mingi na kata kongo na biso na ba bolamu ne pona ni bon shi eza pona bilenge titre na zali ngai elingi ebongi ne elinga sala nini pona nini elingi aza nécessaire na kati ya mboka pona nini elingi esengeli ayeba nini oyo ko sala bona kati ya mboka bilenge posa na miso za nini ezaka teka so olinga base belé nde moni ki oza elingi moko tonda ezaka te soki omelaka masanga ebele to ki na ko sala ba tapage bona nzela ila siki yuza bongo amo elinga malamu donc ngana konzo pona mo mingi ba commencer ba tembe na Facebook. Et puis chose grave, ils ont sorti na Facebook. Sorti na Facebook, ozomona eza bande ko mususu bazaka soki a poster avec groupe WhatsApp to bila makambo ya sexe. Okomona ba numéro oyo ko pesa nga mawa no kapna mawa. Na vani bana tanga bi nzambe na ngai ba Afrika na to na pasi na donc to na pasi. So abika ki to lo bila mama mutali sexe. Groupe WhatsApp okomona tala ba numéro yo kitawana so bika ko bolumba mutu mo ba publier na Facebook boya to kota na WhatsApp okomona batu ba kopesa ba numéro na ningi ya bojoba mais so bika so benga bango so ke boya to sola pona mamu tali bolamu ya mboka to be bolamu ya biso ba africain so ko moni bango po ye ide na za mo pa pesa pa ba ke sa we pona mboka azana ngote oyebi so bi olese ke ndenge nini mobala ko umela na mbetu ndenge nini mobala ko sala pona mwasi ndenge nini mobala ko mona sama ayike mobala ko mona bolumba mwasi nde pona ye emisa malamu to pona ye eza groupe ya malamu ya kolanda yango wana groupe ya malamu oye amoni ke ekosala ye plaisir po yebike kuna ko mona bolumbu ya basi kuna ko mona nini mobala ko masturber kuna ko mona nini mobala ko sala sexe donc yepo na yana mundi ke groupe malamu yango wana elengi esengi na so bilengi to sala nini esengi na elengi asala nini bilengi awa pesi biso ndakisa bilengi awa pesi biso tala na bika mingi ba ke mais bilengi pe apoto be misuba ya mindele pe ba perda ba ebelo te ezana catégorie par catégorie et yo bateke batu nyeso fo ba sala raka mbala moko ka ningi bilingo zo linga te parce que eza tango na pesa exemple tango mindele bazaki bon ko luka bon na tanga Jésus to batanga ba Pharaon batanga ba Moïse ba doa bongo tango bazako linga bon ko zonga bon peuple na bon nzela zaki na peuple o ka mindele mo bazaki ka ko bundisa bango bazaki ko bundisa pe race wana ko bundisa bon bolongo distraction ndeka bino bayinde ko zo bundisa bo bundisa pe religion africaine ba jona ba ya mo kabila ba jana ba zoba ba ndoki bwebwe saka bon so za mindele o ba bundisa ki bongo ba religion na bon na tawana soki lelo bazomona pasi eza sort ba aussi dire sort o ba sala ki na tawana na eleko wana na sens que ba faire ce fois ki bande ko na bango ba bunisa ki bon religion na bango ba finga ki bon ba konzi na bango ba bunisa ki bon ba konzi na bango parce que esa ki pasi wana o ba sala ba ko ba sala ki
tellement dans esprit incarnation na réincarnation ba o ba incarnaki ba ko futa bon ma be oyo ba ko na mo masalaki ozomona. C'est la même chose. Dans ce qui est haut, et on va dire que va mindele tout ba malamu te, mindele tout ba malamu te, mais majorité na bango 100% to bagay, 95% to 90% to 85% ba malamu. Donc on va ça va misala, to ba créer, ba inventer, ba ça ma belé malamu. Mais yo mo indo sikoy ça nan. Oyebi no coup dans religion na ote, oyebi coup même coup ba koko na ote, ba parents na o do respecter bango te. Non, on a goûté, donc, comment on s'en foutit, c'est-à-dire que, l'option à couper dans la lola. Na sambe na mingi, l'option à couper dans la lola. Au bosanike, mutu d'ata na botamaka, azarada e bimbi. Au bosanike, même la Bible, même comment la Bible, même que Adam, tant on a masala qui est, azake bimbi. Nenda mega agocha mo pe, fula ki mo pepe ne akoma ki mutu. Yo boyi no sa malamu, o boyi bokoko, o boyi bakoko na yo, o fingi bokoko na yo, pour le bike, suna sambeli mingi, ne baba ke nzamba kufe, jiza kufilenga na gologota, na okene lola. O bosani ke lisumu no sali ya mwa, lisumu no sala ya mwana. Bilenge, elo sengen zo sala, e sengen na tozo a conscience, tozo nga anta yo senzo sangana. To solo laka, biso na biso. To luka ba piste des solutions pour la nini le nengeni to wolo ngaso mboka na sina ta misère ya mona beta bi mi ba 7 na 7 mingi wande ba combattant ba de ba distrait pour nga be on ba mama na ba distrait o ba ba bongo lo ba linga te o ba te ba eloni ba o sala ya malamu ba benga bongo mingi bo vanda bo sola entre binu na binu parce que ne bandila combat na binu ne bo mbenga ka bozara ini. Pour vous dire que mundela lingate moina sangana mundela tinaka ba piona bango batuna bango bakabola bini pour te dire que ozara ba mbongo au moins na Canada bon concert ya Watanabe abeta tiona e conseiller ngate po ngaka musique na ndako na la hypocrite so na ka faire no ka faire so na ka fali no ka fali so no ka wata donc na so ndi po na ka musique a mutu no so ni zati zomon. Mais bino ba hypocrite, bino ba distrait, ba faux combattant, ba obo bien le côté, ba o za mono bo mi kota na distraction mo zanga tina. Boluki ne bandele, banaki bien. We must kick Kabila out. Wana ki plan na bino. Misuba kina disanga ba ke o te to sanga na pour ça lo aboy Belgique France ni biso to sanga na poto minga mo ko bunda. Ça ma malamu. Ne bandele banaka bien. Londres na face sur la raté, Belgique na Italie va sur la raté. Oh, zomana ke boye bité lo ni bo sala malam pona bongo ko luka bongo ko mabongo ko mana bino jusqu'à la fin. Nga isa bino mille fois. Comment na bino ça za ke bozo boniza bongo mindele, batika bongo ba indo libre, batika président africain libre. Nga pena na ngobete no maboko na ngoza sima na bino na soutenir bino na ngo soutenir no makasi na ngo bangi te ba yo pena bandeko pena ba maili mitu sala bango mais tellement comment na bino ezala ke bo bunisa ba yindo chose grave un combattant azo bunda mabela africain azani chrétianisé aza islamisé et c'est ça fort na vani et puis il y a moi qui écrit mais oh ba vuluzi un vuluzi aibini professeur aibini misa fumu kimbangu te un vuluzi aibite lo ni o fumu kimanga lingaki un vuluzi aibite pona ni fumu kimanga ça que 30 ans na boloko oye po bunisa bongo président africain oye bon bonisa bongo ndeko na africain wa vuluzi te o mama na distrait ngandi ma bino te ko bana ba combattant so za o za Europe o za Canada o za partout les États nandi ma bino te po za mama na distrait. So il combat la bien dans un vrai combat bongo bunza bongo mindeli pour qu'il y ait une ambassade ya chaque na parlement ya chaque pays mindeli bon na opesa bongo memo na bongo ça bon que botika Africa libre yango mona ke chaque zo kanga biso moi ba président na biso ba koka bon ko sala makambo malamu ezate ba kombata bolongo na distraction.
Bon, si Congo est libéré, ils ont pas binoté. Bon, ça a binoté, rappelle la bino. Congo est libéré pour la binoté. Parce que Congo, ils ont libéré pour na biso africain. Bah, vrai africain. Bah, oh, non, la carte religion. Parce que tu as eu souci Afrique, tu as eu souci africain. Bah, biso moté, bah, africain, oh, la carte religion africain. Parce que, faut me dire, te, bah, quoi on a biso, bah, bah, qui Angola te, bah, bah, Congo Brazza te, bah, bah, qui Libye bah, qui Ghana te, bah, qui Somalie te, bah, qui Nigeria te, bah, qui Ghana te, bah, qui te, bah, africain. C'est que biso, on a carte religion africain, tu es là, bon, bah, africain, tu es là, bon, bah, africain, nyonso. On a pour ça, mouindo. Parce que yo combattant, au yobi ki, oh, Rwandais doit diriger biso, oh, bah, Rwandais doit coloniser biso. Est-ce que Rwandais déjà, ça n'a pas si, mais on a assez caca. Parce que n'a que, professeur Fumukimbango, et que les caras jamais, qui n'ont eu kisama. Bah, distrait va combattant, tu as vu que ça va nous passer. On a la vérité. Europe na mboka na bino tema bena noté boko longwa mboka na un jour boko zonga bongo na mboka na bino ça va perdre ta vitesse au kabila ba musicien bongo trop au laisser ba musicien bongo trop au voir ça ba musicien au comme na un ba musicien wa ko dans aussi j'étais na peut-être un exemple kaka au liam au ba bongo to no sala aux personnes ba musicien les locaux ma distrait au moins lo sala te au moins nini au s'en sortir te ozi makamuna au komi ko tchango na mito ba politicien ba passer ba kene kuna ba pasteur ba pasteur ba no nyoko la bomba ba nemoso ba passer na biso combien les pasteurs ba sente ba na kuna na nini na Europe kuna même kuna ma Amérique ah combien les pasteurs ba sente ba sente ba ndeko na za basi point te bo pesa ba passer point ba église te ka ba misene bo monelindi ba misene bi bo moneli ke so bo attaquer bango ba conseil lo monter distraction. Comment on peut vrai bon que bon na parlement ya ba mindeli bon na weza bango bon na expliquer bango que bon tika mboka na biso libre parce que mondeli atiki Afrique libre ne pas au que changement parce que et comme que président na biso a comme ça selon volonté à la population parce que charte de l'impérialisme il y a impérialisme et ça bon que et ça bon vidéo au moins avant ni c'est Kabila au moins ni au Mobutu au moins ni au Sankara kutu musikate omoni o Kadhafi omoni asuka le fond di ba corps na biso le président Kabila za maltraité pas za malmené parce que alini ben injonction ya mundelete mundela moni ki te mutoyo akomi président ko na biso so tikie to onyokama ya mundela zo nyoko ya mundela azo ninga amata dola mabe asala ba masaka kuna kasa mabe donc alika basa bon po ai ni sabino président Kabila mais sabino l'homme a belé wana auto moneta ya Afrique l'homme a belé wa ko na bisoté le ba ke ba konzo asoma kila ba ngoti na mabele wana le ba le 4 janvier ninga ba le 4 janvier na salama pa pona sentiment mais oui on ke to kolonga dès qu'on a bino ba combattant on a bino ba distraire ba combattant mais to kolonga parce que religion africaine déjà installée déjà na kasa Congo na kasa Afrique biso ba vrai africain ni mutana ki mabela za kuna na Montréal de kuna ngunza na biso lokula za kuna bona na États-Unis to sangisa bayindo nyonso poto ba ke bayindo balingi nini ba posa bayindo za nini nda patana ndi to kuza sko bonsomi nda patana sko ndi to yeba nini o to sala po moyindo akwa bon ko za bongo ya ye bonsomi zomona donc eloko za awa ndi to regarde ça bino ke congolais esengela miyeba avant o miyeba esenga na yo faut ozonga na religion africaine parce que ba o waza conscience biso to na singo parce que bato bana conscience ba comme belé donc na livre oyo ba émission ko ya parce que na émission na biso to na bongo bangunza to na bongo ba o baza bongo ba bongo boyebi ya religion africaine to baza bona souci ya Afrique o ba pensera bongo na Afrique nini Afrique ko za bongo développement nini Afrique ko za bon changement to ya mara bango to tia bongo numéro de téléphone wana pona bon so la pour ça ko participer na émission ko bien so na WhatsApp na so fait ça peut pour mité ko bien so na ni na numéro so normal et ça so pour mité donc to ça les fort bon to ça la bonne émission chaque dimanche chaque samedi ya wemla bino bangunza to batuni so ba bon pour na région africaine donc on est sur snapchat mwana et puis et là on se donne ba so ça qui na chaque fois on le ba bon na émission na biso
ça va brancher oh et au sala ke to me ka bongo ko lobela bongo bilenge parce que toi na posa elenge ai amiyeba elenge akota bongo na posa tata mokili elenge akota bongo na posa ya fumukimang bilenge bakota bongo na posa ya mokonza mboka na santi ke to dans mboka na biso bomoko to senga na bino boye ma debu congolais na lingala pour ko bongo ko yeba sens nango parce que na français debu congolais nya nya palala tu et tout la sens mais toi maki telema mwana Congo to sangani na pasi to sangani na bosomi pona yo somo ko oye mona lingala ezo pesa sens ezo ki na toteni pona bosomi bosomi ka debu congolais ini o côté donc ah dambe te eza temps to komi dake parce que moi une fois miyeba moi une fois ayeba elo oni alingi et puis dans le livre msusu ah ça risque d'une nouvelle colonisation du continent africain par l'aile orientale vous avez livre autre autant que rabino pe to pesa rabino non à chaque fois dans nos en ligne ton temps en morceau par morceau pour tout le monde yeba pourquoi les asiatiques baza bon en Afrique na temps oyo pour nani les asiatiques ba kiti bon en Afrique parce que on attend na 5 pays d'Afrique na yebi chaque pays d'Afrique na tamboli na mona ba asiatique na mona ba chinois non to ba ngabe ba asiatique en général pour dans nos décortiquer moko to ba asiatique na ningi na kata ya Afrique pour ça bon ba osala eza pour ça ni ba ko sunga biso ba africain ba ba to Afrique na biso na kata buko ni to yeba eloko nini o mundeli to eloko ni asiatique azana ngo posa na kata mabele na biso et pona nini mundele azolinga kotika biso te ngao pona nga suwe na ngaza ka mundele asenga zo pardon te pona linga o pardon na bango te na linga bango pe na bazwa paso biso to monaki nezo nyoka maki ne ba konso ba nyoka ma kotumba na ba moto kata bango mitu ko violer bango ko boka mona mai. Donc pas souvent ba konso amona na linga pe ba sibir yango parce que ba ko na biso baza partout une tout na nga point nous en Afrique te na ozon Afrique za mboka na ngai na ye a pona bena ne yum za ignorant yum to ignora sanga fumuki ma ndo finga ba ngunza ndo finga fumukusu ndo finga ba to ba telemi pona sanga fumuki mbangu o ba vérité ya fumuki ma ndo tout na nga na kozonga ma bena ko na nga parce que awa na liberté te ya koloba atana rolo eza limité pour anda kwa papa na ngati mo futeli azana liberté ya kobima ya kokota enza lingi mazana liberté ko sala mamusu ya limité zomona to kozonga na mabena biso et puis eza pona kala mingi to kozonga ka parce que sante ya fumugimbangu écoute la biso tina kata mabela ba paya donc to kozonga ka mabeto otonga felika na biso po ba idée odozi ya to kotongela ka felika to sa bomoko to sa mo ba indo ngai elengi ya lelo ebongi na yeba ete lelo nazali na ino na mai na makila na nzoto pe bokasi kolandela bongo mibu mia ngai nde bongo na bengami elengi oza bongo na 15 ans 12 ans ozo matili ko oza elengi yango moniki elengi aza utile na kati ya mboka po elengi nde azo relève ya baye o bakomi deja mampaka elengi azo bongo relève na baye o deja bakomi da ko lemba deja elengi yende akotonga lisusu esika mukolo asukisaki elengi ayekuna parce que mukolo akomi deja na difficulté ya kotombola susu kilo to ya komata na nzete to ya kokima mbangu to ya kosote mais yo etant que elengi oza na facilité ya kosala mai wana o mukolo oyo kosala te donc elengi aza utile ya mwe na émission to sola nini eza bongo eza pona bolamu na biso ba africain pona bolamu na biso pona bolamu so bilingi elenga yeba ami yeba pona nini nga za utile pona ninga pourquoi ba utiliser biso ba jeune la plupart ba combattants au en Europe la plupart ba district au en Europe binga ba combattants bilinga ba ebeli na kati pona benga ba bilingi po ebiki elingi ba azana énergie au sala makambo elinga za énergie au kima mbangu azomona
et lenga za énergie au sala marambo o mampaka ba ko sala te komona da yango monike basala ka bongo pona bongo ko luka bongo ko sala mabe pona Afrique na biso ko linga ko kabola ko sala mamu ezanga tina ko pesa bongo aposta bongo ba zwa bilenge ba itiza bilenge yango mona ke na tango ya wandinga nku ba bima bongo 300 jeunes tant ba 3000 je crois 3000 ou 3000 jeunes boy ba mema ba parce que elenge azana énergie ko pesa elenge azana énergie ko pesa 3000 jeunes hommes ba africains ya bien o mutu no sala ba mema bona na Portugal pona bongo ko luka bongo ko ya tamo ko zonga na bango ba ko ba nini ba ko lamba bongo wandinga nku lo lenge mo sa na 4e génération mais tellement zana bilenge o bazana boye bilenge o bazana boanya to tika teki mine ba utiliser biso to tika teki munele amoni na biso omona ya omuntu zisanga bino bilenge to luka to yiba posa ya tata mokili to yiba posa ya fumukimi to yiba posa ya bakoko na biso émission yeli bino pona bon ko lamusa bongo bilenge to biki tana ba te bele basala ka émission so ba émission sur débat polémique pona buzoba okomona ba ko tonda wana plein pona kozela pona koyoka so ba bongo mission vérité choc pona za bongo bele ya basi pona za bongo bolumbu ya basi pona za bongo bolumbu ya mibale okomona bongo ebele ba ko tonda wana la kisana mona mais so ba bongo bolambu ya africain ba bongo religion africain okomona te moinda za na pona azana même ku une minute ku diabi ata au distrait dans la ozoba ayo ko français te ayo ko anglais te pour le blani pour le bla beaucoup qu'on a yo mais son ami son la chef vidéo arabique na le bla bongo lumbu ya mwasi ta mobali okomona bongo batu ba ko telemana pona ko yoka bongo message pona ko ngawa lakisanga na mona lakisanga na tala sala ki ndenge nini yango ne moyina lingi te ba yebise vérité ba so te za président Kabila te ndo bo Afrique obité oza zoba imbécile za Kabila mais à tout niveau en 1960 Kabila le fils abotama ki nanu te président Kabila abotama ki nanu te guerre zalaki c'est ça ka tangé zalaki bato abomana ki donc guerre yo sarana ko douté après avoir président Kabila président Mobutu akoti na pouvoir ba passe bandi ngana mona Mobutu na c'est Mobutu malgré tout papa na bomina la vérité mais ngamu na ko découvrir en parce que to tanga na passe to dia na passe lo sama futa mbile bandi lelo te ndako zanga kuwa na Afrique bandi lelo te ndako zangi mai régie des zangi bandi lelo te mabulu ko pasuka na baveni to na ba quartier bandi lelo te elo na ba subanda mabele bana manzanza bana tanga président Kabila le fils te pona nini boni utaka makamwesa mabele président Kabila dollar et mati munela yi pourquoi mati dollar parce que l'inga na yoto ina président Kabila pour après cet espace na mutu azo linga Kabila bongo richesse ya mboka na biso richesse ya mboka na biso ka bongo mamuni sa mboka na biso et ça pasi pe mawa tokolemba te tokotika bino te tozana no mayele tokolobaka jusqu'à ce que muindwa koza bongo conscience peut-être que ya mingi déjà na Congo kuna wazida conscience déjà peut-être que mingi pe na kati ya Europe na kati ya Amérique ya Canada partout vous allez mingi wazi konsa po tozala no ami na Facebook donc to postara bio na biso to mona ndeko komantaka est-ce que vous continuer combat to bi kombeza munene fungima alobaki yango to komona makama ndenge na ndenge bato bakondima bino si facile mate bakondima so ka boy donc wandi mabino za pasi yo moni fumukima ba finga bango chaque jour yo moni fumukusu ba finga bango ata lobelo ka malamu pona kosunga bongo mboka na biso ba ko finga bango kaka mais tellement za sonyanzila mulakisi nzila alembaka te akobaka bongo biso bana na ye tosani tokobaka kati tokolobaka boso atofinga lelo na vilain atofinga ndenge atofinga ba défense moninga na nzoto nanga esanga pasi te po fumukima nga fingama fumukusu da fingama uti lelo papa tuna mayele koleka ba congolais tout ba africain nyonso fumukusu ya monaka parce que to vanda na kata Congo na biso to mona papa moko ta mukolo ya pesa soki omoni na pasa Congo e banda boye fobolunga ba piste o munda chela bino
bolongwa na ba système o munda cha bol omoni betele o amindeli et ko bimza bino ba auxiliaire et non boza ba producteur et non boza ba créateur omoni église o bebi o sambelaka ba église wana ezokomna no be esclave mentalement physiquement spirituellement to mona mutu mo alobelo kwa na te mais fumu kusu azwa courage wana elonga bakoko elonga balongo mokobi misala fumu kimonga 1921 tant bo finga bango to banga rabino te poto finga bino po bo olonga selo moti olonga linute olonga lisute soki yo konne ofinga fumu kusu poto ba vérité po elo ça la passe ofinga mutu ba vérité so mo ngo commander te vanda na ko commander te tika fumu kusu ba asama ngamuna e so oye fumu kusu ba vérité ofingi fumu kusu papa toko potana finga impoli lo vanda ko loba mais yebango toko potana parce que tatana a bebsa ka énergie na ye ko da kongwana po le kana émission eza pasi faut futa ba mongo faut ba vérifier ça ma mebele belé o sabe émission ba kati makamba kitoko lo ba ki ba chema musu zanga tina tu ba chema mo mike po fumukuza ba mama za ba tina mais fumukuza bebsa ka mongo na bango pona o le kana émission yusko oyeka na Facebook po ba yebi oki yo mutebe ko loba obani ko finga fumukuso papa mama ndeko yebango toko potana avato bongisa foto potana nanu to kana solo après n'est quoi né au mona que oui parce que bino e baraté région africaine kota na makasi yo mona que mona ya wanzi nku abom akunda mama bimba yo mona bakata wa vitakanga mutu yo mona batumba ya kipa vita yo mona ki ba chap fumukimbango 30 na boloko yango batumba bangunda ba nekodi mpwanga ba mama futa kwa mekuma bambuta sankara bambuta machua puna ovanza la religion christianisme to religion chrétienne na kati ya mabele africain ça même chose ne bozo rappeler raté nenge beto ko ministère la religion na ninga makasi to tumba ba bible to tumba ba courant yo mto na sona tumba courant jour nini ngeta tindela ma courant na yo jour oda tizaka date e balanga makambo ona ina sala na kutumba yango buzala so tumbi ko obela liboma na obela liboma opesa nga ba défi ke o bible o tumbi taba na ki bavita ya zo mona parce que sala mama na programme batumba ya ki bavita na mwana na mokongo sami ko na mo ta elinga 22 ans yebi combien de jeunes filles na aya 15 ans ko doit dévierger déjà na za kena ayi ku nya basala o kebo ku tuti ayi sala nzuweti ayi sala je olite mais mona komanda na mi bali déjà komanda ko sama wa buzoba mais ya ki bavita na aja 22 ans amika bimbeka pona yo muindo ayelo vérité o télé na Facebook o finga tala mama koko o tala zoba o tala kizengi o finga ki bavita pona sentiment na yo pona yo ondimina Maria chose grave o komona mama mukolo moboy atonda mama mukola bota bana maman on dit que Marie a kufa vierge on a pas moi mukolo pas moi atanga manette pas moi respectant toi respecta papa na papa on dit que Marie a kufa vierge tandis que Marie a boti Jésus a comme la déviergé après Jésus a boti balé que Jésus donc on dit que on dit que Marie a kufa vierge to Marie a la vierge ou bien vierge Marie pas si na muté mais ça la rabiso dans le monde maman boy Jésus ta que mutu ta que mobali ba kata épée arabo pikiliki ba bokulungu banzoto yo lobi que Jésus ninga zawana akufanika abongo no asima moi cité ezala abongo so ba ile no sanga mutu mo ba nga bakosa magamo pona bomoni ke za spécial to za so ninga rien Jésus ika mutu wa mutu nyoso mais ayela kine mission vraie mission na ya ko sanga bana Israël ko sanga bana Israël na nzela bongo normal azane ko ni spécial spécial pona mindeli mais pona so africain a limité zomona a limité donc pour vous dire que dans la kata bible ba on va voir que okobela liboma okoma zoba na seka bon pona meki bible za on livre mo basa za ni mutu mo va ina comme nga lettre selon kingani les on comprendre donc papa na ngai na komi livre bible za livre mutano kanisa nika kanisa monika événement mo Jésus ta mona nikola mai zaki jomo boye mbula ndo beta akomi liga komi oh Jésus kutu boye za selon mutu na mutu
Vous aurez Bible te l'homme extra, net l'homme boyza net like I don't know like the only things like but was en noté. Vous aurez un livre normal, livre simple. Nous qui nous avons dictionnaire, autre avait dictionnaire, ou bien les bombarder. Nous avons Bible aussi Bible tout même la Cora, ou bien Cora tout bi Cora, papa, liboma ne obé liboma. Zani. Bakota la religion na makasi to robimisa na makasi parce que moyindo to mama ninga malemi moyinda ningo kate ndenge mo to robimisa mo pe na ninga makasi zomoni donc to robimisa mo pe na ninga makasi pour vous dire que ba religion na binona esa elo côté ba religion no bana religion christianisme kota na la Congo na 1491 kino lelo ba kufa za la raka. Mutumo qui n'a pas la zarate, disons puis à se révéler n'est pas papa chrétien pété, l'eau la pété évité, son bilo longs zarawapi, moyindo à côté n'est perdement. Ta la religion yamba, ta la ne commissaire. Religion n'y okoli ba koko na yo, mais on dit monti lelo. Et ça la rapace. Et ça passe. Na moni na kata livre nzo to baki. Tanga nasengeli kozala moto ya bososoli po ete bomoi pe bokasi énergie ya kotongama ya mboka na biso Congo ezali na maboko na biso bilingi. Donc Congo ekotongama bongo na biso bilingi. Congo ekotongama bongo na biso bilingi. Kasi nayeba ete baye bazali bampaka ya lelo bazalaki pe lokola ngai bazalaki na bokasi ya kokima mbangu ya komata na nzete ya kosala masano ya kozwa basi to pe mibali ya kosala pe mingi ya mingi oyo eseplisaki bango bilenge tolunga distraction tolinga tokota bongo na posa ya tata mokili posa ya fumuki mbangu alingi nini pona biso bayindo fumuki mbangu alingi nini pona biso bayindo tokota na posa fumuki mbangu dina otanga mingi te na yebi ke bemission egoya dina osala effort ya kotangela bino toke na piste par piste ngai elingi ya lelo kokoso ya bilenge ya lobi baye bakomi bampaka ya lelo pe makambo mai mazali kobungisa bilenge nzela mai nasengeli kosala pona bomoi na ngai pe pona lobiko ya mboka na biso pona ezaka 3 titres ezaka biloko to développer ngo na semaine oyo par exemple ezansi ba samedi soit ezansi ba dimanche to linga développer pona nini ngai elingi kokoso ya bilingi ya lelo oyo akoyeba mpaka ya lobi oyo akomeba mpaka ya lobi tomeka kosola ngo tozwa nanu donc elenge aza posa wana to sentiment wana ya kobunda bongo mboka na ye ayebake mboka na ye eza na posa mboka na biso Kongo eza na posa na biso Afrique eza na posa bilengi soki biso population congolaise totelemi tosangani bomoko tobateli mo bokonzi parce que biso bino oyebaka te basala noke bafutuka basoutenaka président Kabila tene no kanisaka kasi toningaka bongo kiti ya bokonzi ya bayindo etikala bongo polele etikala bongo ezaki moto nyonso akokota azala bongo libre ya kokamba azala bongo na kokoso te azala bongo libre ya kokamba yango nde posa nzo ezala yango wana bino tobaki boliaka monga Kabila ndeti nga aliaka monga Kabila tinolia monga Kabila ndeni baza kuna na bazo preuve te bino ba combattant de biki bolia mbongo ya mindele kuna na Europe parce que ba mindele bango ba utiliser bino basala ke boko bon ko sangana te posa ba na vrai combat ba na unité na kama na mungu ta concert hérité bota en tout cas so ba bolingwana bosangana bongo bokela ba ambassade na bango bokela ba parlement na bango bokebisa bango botumbi voiture je crois 200 euros botumba ki wana la pana obank saka wata peka bangi na epeka ka nzambe
abo pexi bon musique ba da musique te bo ka fi banze mu na bango te so ko yangi wata ngasa ko o ka nze mu na ngai a futa nga do te a na eza ngote do lo bela mingi to spirino mingi bande ko nga bo nga bo na distraction bo lo nga bo na mai ozo ka ngabino e ka ngabino makanisi bo lo nga bo na orgueil parce que orgueil pe bomi africain orgueil bomi congolais a mo na sanga na yi so sanga na yi mo te na omi kitisa na mazon seri zolala mi kitisa eza mabete parce que mi kitisi bokoyeba nini oyo malamu oyo kosala so mi kitisi oyeba nini oyo ya malamu oyo kosala pona bongo koluka bongo bolamu ya bato nyonso to sangani entre biso na biso topesa ni idée yango moni ba combattant okomona mundanga na bagrade na bagrade na mundapesa ni bagrade pe ba na te olanga na ndako no sali video no ke nga général Babé Masombo nga Jean d'Arc nga général Kingandi nga ne lumbe donc bon il pesa bagrade kala bino moko kongola lingi grade na ninga osanga te pesa ya grade ngi yende grand na nieu yende général yende maréchal non il est maréchal était frère ya maréchal makala mingi obino wa somo osali combat était boy hérité contre les combattants donc si kala mingi te no na mona maréchal obima maréchal bina obima mo maréchal abimi donc pour vous dire que comment la bino ils en ont valabilité comment nous en avons pour bata sentiment pour na ba haine bo mona ki ba ministre na bazo bonga bino zo bonga te ba mona ne bo tshwana ba musicien bo tshwana ba ambiance bo tshwana lo yenge siko ba pasi wana mo sala bino e mo sala ki boko ma ko ina ba bande ko mswana zo mona bo lo wana distraction biso to lembate ngana boye na sala émission na chaque samedi dimanche na bangunza asa émission na nga pona ko lamsa bongo éveil ya muto moindo nto ba bokeni pe na chaîne na biso YouTube za bongo Congo Conscient TV na page na biso to beta masolo bokeni po kuna tshaba mama mingi mama bien mingi za ke pona lamsa bongo éveil ya muto moindo et puis na bi ke to sola ya mingi mais asenga no bande kuna nga tout o za bongo tani wala na biso to lamuka moindo singa lamuka tala moindo ninga lamuki te nakamo muto da kaleson ya tombola et puis chose grave na mona za tombola mo za pe awa tombola so kena tombola na so moni bato akuna la plupart abato mundele mo mona mundele te la plupart bato akuna bande so ba yindo basi ndase bata atene kaleson mundele so ba be kaleson ko la bino so la tango mais à mundelo c'est pas là tango mawa totiki bino ndi tokutani bongo samedi oyo na ngatongo pona fa na ngunda ni o na ozana bango pona osala bongo émission ni na bino ba ino so boza bona posa ya koleka bongo émission na biso to na posa mo ya ko participer tant oza mona na invité na biso to tia bongo numéro na biso to ko bongo ko so na posa ko participer ko mo ko participer na yini on la raso boyeka so ba comique za bolumba moi sito nini wana ozamba pona ko connecter pona ko ta l'émission na mais oza pona bongo conscientiser jeunesse africaine donc peuple congolais jeunesse congolais donc jeunesse congolais dans posa bino boza éveiller to pona conscientiser bino ni so na rafumu kusu ni to na bomba ngunza ba mai oto za pana bango et on doit transmettre pas na bino pour bino boy ba peke biso ba libre ba yini tout ça libre biso ba yini sengi bonto za bona bonsomi biso ba yini sengi bonto za bongo libre parce que bino ba bongo indépendance d'éviter indépendance en bozila ngo wapi tout ça so indépendance pour indépendance zwana tout ça so liberté Belgique la konza biso Belgique la contrôle biso so ta libre wapi na malwa mingi te ba ba ndaki nga matondo mingi na bino so zaki tana bino pena ya ko yoka biso na temps oyo balongo baza na bino balongo ko netu ko batela bino tuike mbrasima to alerter bino po bake to za bonne émission et puis to meka bongo ko solana bino bo partager bon vidéo oyo na bi fumuki mo eskaza li azoka bon mana zo parce que tant oyo tana biso 2017 oyo ke na aussi là nga priya na nga mundela ya te mundela singa pardon te bisa atato kufa to bi ke liwa to bangela ngote ngata ke futuka na bi sika na uti pe na bi sika na uzonga mission na ngeza na bi ke na pe na osangisa ba indo biso ba to banzala panda miki musala ofumukuza to sala yango biso pe to sala lelo
Donc papa a opesa biso esengeli na biso to transmettre on a baye o bazana libanda o eno sango te. Donc ngana banga aliwa te pona bi na okufa na nga na muntu funa kufa na senga apena mindele please tuna posa pardon na bino te boya na bino te bokanga mutema ne bokanga mutema na bino makasi wana boya te po posa nzaka ke bomo na pasi o ba konso ba mona kata mo mitu ma pasi bile ba mona ni fo mona ngo matono mingi na bino ba niso ba ndeko na to ba futuka to kuni to bunda sango to chafu fumukusu maboko ni to misana bangunza to sunga bangunza po musana bangu asala za musala pasi bazo finga ma bazo nyukama ingita fumuki mamba nyoka meka bonga finga meka bongo to ko ba musala ona ko mafumuki mona biki botika malamu ko malamu esikanza bozwami peto ko sola bonga mingi na mbala ya sima nzo matondo na bino nyonso bye.